Félicitations. Sécurité Suisse. Alejandro, qui est en Espagne. Le chairman, le key chairman de la Grande-Bretagne, Parlement de la Grande-Bretagne. Ok, enchanté. Douglas, qui est en sécurité, dans le conseil de la sécurité. Peter a conseil dans la ce qu'il y a dans ma affaire, la business. Ah, ok. Il faut vraiment comprendre. Elle est dans sa profession. I'll just say loud, Karen is our media guy. He was going to take the risk to be on the ground and film everything that we all watch back home. He makes such a good work, you know, and he works with the French radio, RFI, French National Radio, and TV5 and different people. So he's been a big supporter to see change and stuff. So that's a real hold deep in my heart. Oh yes, sure. We can do that. Sì. Noi siamo qui. Mais ça c'est sûr. Là, je vais payer. Une minute intanto. Questa dobbiamo scendere di là. Tozali na Rome, na Italie, précisément na Vatican. Alors, Monsieur Christian Malanga, na Monio. Monsignore qua, di fronte di... Eccolo, noi siamo una abbracciati. Monsignore, il re sta qua. Ma il presidente è anche qua. Se andiamo un po' indietro... Poi apre. Scusa, scusami un pochino. Un attimo. Cosa Massimo? Perfetto. Tony, sì. Voi stasera siete io. Ah, Gli amici. ok, perfetto, grazie. Posso fare una foto? Sì. Sabe mesquites? Sì. Perfetto, grazie. Grazie. Voilà. Monseigneur Mbote, yo mutoko kiko décrypter les biso cérémonie et salami lelo, yo moko pe osala qui intronisé. Alors cérémonie ezali nini po et bazali ko bana italien et to comprena qui profondeur ya sens na mopinda. Misa touti kosambela mpe okati ya milulu ya misa tosalaki wana
biloko bikosangisa eta ya Saint-Pierre et Paul oyo ekangemi na Vatican na eta ya mboka na biso Nouveau Zaïre pote bisanga tosala lokola Kristo akangisi biso na misa tuti kosambela tolanda ye po ya koyebisa bosolo pe nzela pe bomoi oyo tosenkopesa na bana ya Nouveau Zaïre. Bongo milulu miwana toti kosala sikawa ezali kozwa bobenisi pe na bobenisi wana biso tango tosangani na President Malanga eyamba na biso tomoni te yende alongo bani pote akoma President ya Republique yango wana topesi lelo makokisi maimaso na eta ya Saint-Pierre et Paul na kati ya Vatican te pona biso azali de nini japule. Voilà. Yo ozali Monseigneur Akuma, oyebani makasi na Vatican awa, notamment na milieu ya Congolais et na milieu ya Papa Oya Liboso, ozalaka Papa Jean-Paul II, ozalaka exorciste na ye. C'est-à-dire ozali motomoko, ozali na mayele ya bomoto, mais ozali pe na mayele oyo spirituel. Okoki komona oyo liso ya moto nyonso ozali komona te. Eloko nini omoni na nzoto ya elenge mobali oyo esali que ozwaye presque sous protection na yo et au présenter na ba milieu oyo ya makasi awa na Vatican. Bokutani biso na elenge oyo euti ezali mbuma ya sambo ngai nazali kokoba kosala tango na longwaki na Vatican akei na mboka boko ya kosala makambo etali développement po totonga ekolo na biso kokoso oyo ngai nazwi kuna esali te toye kozonga makambo masalemi te sikawa batuni ngai te bongo makambo yango masuki bena nzela ya boto yo lokolo mona kodo omona ndenge nini ngai nalobi te mwinda moye mosaka te tokenda kuna pe tokomi awa tozongi awa mozali seko kopela bongo te na kosambela nde omeli mingi te nzambe akolukela biso moto akotindela biso moto oyo azali na makoki ya kokamba ekolo na biso na kokoso nyonso azali na yango po te azala moto azali na bokasi ya kobunda azali na elimo ya komipesa po te toluka ya makambo maso bolamu bwa ekolo tango ye elenge azaki kuna na mboka musika na awa azwi bakokoso oyo elimo asali te baluka exorcise moto ya kokosukisa kokoso ya azaki nango balukiluki bote baye kokoma epa na ngai balobi tala tozali na elenge moko ya mboka na yo kasi azaka na mboka mosusu azali na kokoso boyo pe balebisi biso te yo okoko bikisa ye kosalisa ye lokola ngai mpe nandimaki bapesa numero ya telefone na ngai abengisa ngai tosololi na ye ntango nayoki ye nalobi lobi oyo makambo yo ozali na mango okomona te mazali susu te pe ye amoni bongo yango wana ye pe lokola alandi makambo ngai nalobaki na ye nayebisi ete yaka okoma awa nayolisa nga tokotambola kote na kokotisa yo na kati ya makambo na bokasi bwa eklesia oyo esika nga nazali te nakomeme yo kino nakitisa yo na mboko ya biso eteni ya eklesia oyo ya biso lokola ezali kuna bango mpe bayoka yo bandima eloko oyo mpe makambo maso totamboli na ye tokomi kuna mpe tozali kokoba kotambola yango lokola tokutani sikawa na kati ya eleko ya pasika
Kristo oyo asekwi lokola tolobaki na italien Congo ngonga kokaki te pote na banda koloba na lingala to na français ezali komonisa te Nzambe oyo ayaki pote abikisa biso ayaki na elimu ya mosembo mpe na molungi monene ntango bato balingi kolanda mateya ya maye te balobi te baboma ye mpe babomi ye akasaki te balongi ye bongo yango wana ye aluboi asekwi batiaki basoda mpo bakengele ye mpo te makambo alobaki eyokana lisusu te kasi okasi mwa elimu otindiki linini mabanga mai wana na makamasi basika yango tolobi te mpo aye akendeki mpo na oyo ezeesikawa ezali konyokwama yango wana ye lokola ada konyokwama elongo na bana mboka lelo bayebali kokufa bango baso bakufi wana bakosekwa pote ekolo ya biso ezwa mbongwana oyo ndenge Kristo asalaki anyokwami bakomi ye ayoki pasi asekwe biso mpe tokosekwa ekolo ya biso yango wana nsambo oyo ya lelo tosali ezali kosukisa nzela oyo wana mpe toti maboko na président Christian Malanga mpo na biso na bokasi bwa yambo na makambo tomonako azali mpe kala mingi te sikoyo tokobaluka epai ya Christian Malanga namoni yo ntango toyaki ozalaki na redingot olati smoking me namoni bilamba ekomi mosusu olati baresponsabilité état d'esprit na yo ezali nini après cérémonie oyo euti kosalama awa na église état d'esprit na ngai loso na ngai na chapelle na lelo na basilique oyo lelo toza awa eloko na liboso na ngai na merci mingi na équipe mobimba na libota ya UCP boyei na bango na kolakisa support na bango makasi Amen. UCP. Après la CNP, merci mingi na conseil na ngai ya stratégie pe ya makambo ebele pe ezali ke Monseigneur Akuma na ma sœur de Thérèse. Après ya mbope na sengi na mpe merci mingi na tata mosantu oyo tobengi papa na décision oyo azwaki lelo ke po ke tosangisa libota ya royaume ya Saint-Pierre na Saint-Paul na lelo ke na bana ya Zaïre oyo tobengi ke nouveau Zaïre yango okelenga nasangana na liboso na no merci wana la question oyo totuna ngai olobi ke eloko nini onga na ceinture après kolata onga na lati lelo ya liboso nanga na sentir na victoire wana eza ke mbotama ya sika makambo ya botamboli mpe ozongisa bato na bolongo toyebi bosolo toyebi mpe problème nini tozolekana na kati ya mboka na biso mais spirituellement nde nazoloba boye na question tunaki so na répondre yango nazosentir ya sika mbotama ya sika resurrection nde babaki yesu asekwaki bosekwi oyo toza nango mpe bobandeli ya sika oyo tokobanda mpe mokili na biso ke totala nde nzambe kosunga biso tomema changement oyo toza na besoin nango ke état de droit tomema oyo tobengi ke justice sociale oyo tozovivre lelo ke alors mbala ya liboso tosololaki na yo awa na Vatican opesaki promesse que okokende na Congo e okolibere mboka banda wana bato baharcele biso bangi bayeba ozoprepare nini ezosalama nazosenga yo te orevele baplan na yo tomoni na Congo ke dialogue moko esalamaki suki na mur sikoyo tokoki koloba ke yo ozalaki plan B oyo bato bazozela soki plan wana esimbi te yo sikoyo oya lokola plan B nalandio na bokebi na question totu na question ya bwana otuni plan B eza eloko ke peuple alingaka toujours peuple aza na besoin ya libération peuple aza na besoin ke molimo oyo akomanke banyangaka kati oyo aza na kati ya mboka ya boso ekota kati na bango ngai nalingi naloba boye na binemi
ya peuple na ngai ya bana na ngai nazobimela bona mpanga na Biblia balobi ke baservira 2 mètres terre okoki kozala ifo mpona oza na nani oza na ngambo ya nani koloba na ngaki ya kolibere mboka eliberama na mutu moko te toza baignorant te po ignorance ekoboma biso nabelela naganga toujours oya tosangana nga moko nakokoka te ebele mpe ya bato basolesima ngai bona eza bango ebele mpe ya bato mpe bazolanda mais eloko nyonso tu eza préparation ezala préparation elo moko makasi eza te na mboka na biso okeke kobangisa biso bieni te eza mboka na biso so babiki eza mboka ya bato babiki soit disant ke banguna babiki eza mboka na bango so eza ya bango bakoko na bango eza mpe ya koko na bango nga mpe naza na même droit wana plan B eza 90 millions d'habitants basangana bakota na mulongo bazala na nsima soki tolingi torealize yango me bakoki kotya lokolo moko teke naza kota Christian Malanga te naza kota moto oyo boye te zonga na mulongo soki olingi ke libération ya mboka wana esalama rapide zonga na mulongo tosangisa mayele toza na 24 commune mutu moko na bango ke pomba moko aza wana te eloko mo tokoki kobanga eza toza na 24 commune eza baindividu moko ya mike bakangi mboka na onatage pouvoir wana eza na balabala na ngonga moke tokoki kochange eloko wana plan B ezali ke batata na biso bacongolais rwandais te nani te congolais fungola makutu na yo oza moke bitumbo biso tozobunda lelo eza moke koleka bitumbo oyo bakoko na biso babundaki tokoki kocompare mukundo ya lumumba te toza na ngonga différent ntango toza ntongo différent eza ntango bakoko na biso bazalaki te bato bakangi biso otage na mboka na biso eza mundele te eza batata na biso na ganga yango chaque fois moto aza na maya koyoka komona yango babura mboka na biso tobetela bango maboko biso tobetela bango maboko mpaya te rwandais te moto agangaka ke wumela eza rwandais te eza fa chaque jour na Congo tozokufa eza eloko moko asika to tobekoloba oke makila ekotango eza babuzoba banyangala katu wana eza mieux so makila yango etanga mbala moko po etanga lisusu te endo tanga ndambu na Kasai baaventure bazosala kuna na Kinshasa endo tokomoma babolole soki tolingi ke libération esalama totika kozala babolole tondima ke bato wana bakende baokende ndenge nini toza na 24 commune soda moko toza na besoin bato wana aza besoin commandement bato wana te tomekango tomona kota na mulongo tomekango tomona toza résultat yo ozali congolais oyo okoli na États-Unis toyebi ke pouvoir mboko ezopesa pouvoir na mokili mboko ezali leader na mokili ezali États-Unis tomoni olongwe na États-Unis okomi na Europe toyebi ke Vatican aza na influence makasi États-Unis Vatican ndenge bayebisi biso balobi ozopusa eloko nini esalaki d'abord olongwa na États-Unis et eloko nini oyo ozwaki na États-Unis te oyo kozwa na Vatican eloko matozonga na olobi ke ba grande puissance moto apesaka puissance soki moto apesaka puissance nyangundu aza na pouvoir nga aza na pouvoir te bie batoke oyo baza bulo baza kati na biso na mboka na so bango baza na te soki moto apesaka pouvoir même moto apesaka pouvoir peuple ne moto apesaka pouvoir président aloka liboso po États-Unis atiaka président na mboka wana te biso ne moto atiaka président natika komona te baaméricain baparachute na Congo batieke yo aza président na ndimi te biso moko bacongolais nde bafonctionna na bango biso moto akomela bango ni na presse biso congolais moto akomela bato wana discours baagenda eza biso moko so wana ezaki eloko efa totyana na motu na biso eloko ya liboso ke changement nga nazoloba eza nde peuple totika na koambrie peuple na biso makambo ya décider po soki ezala mpo na popularité bato ebele bango baza baprésident baza populaire soki ezala mpo na mbongo bato ya mbongo deja baza baprésident nga tobeta mitu na bango te bango baza deja baprésident balibéra deja mboka yango eloko ya liboso eza nanu ke komona kitoko bamama na ngai oyo baza pembeni na ngai kozwa bénédiction ya monseigneur na bamasere eloko ya liboso yango wana changement yango wana mpo badécidere eza bango moi te lelo badécidere ke bazala po bango nde baza badécidere so mpo na ngai ke décidere so tolobi likambo ya décidere eza mama aza na masina mama aza na kingasani mama aza na bikondo mama aza na ngaba na matete po bango nde badécidaka po banyangalaka ata nde babomaka bango po bango nde baza badécidere bango nde baza na besoin changement wana so mpo na ngai so tobi likambo ya décidere totyana biso bakongole décidere eza moto azaki lelo jeune a révolté na Katanga
jeune a révolté na Nord Kivu. Jeune fille a autobota mwana nelelo a autokufa parce que ba vaccin zate. Wana nde bato de baza ba décider. Décider za soldat o ba foutu 6 mois. Azo ordre mal donné. Ye wana de plaza décider. Décider ezaki mama o akufela ki mwana na epo kutakenda ki marche bazui justice mo côté. Ye wana za décider. Décider za peuple oyo. Bazo banane bazo kuma na âge à 50 bazo kufa na bo bébé. Décider ye wana. Décider za peuple oyo azo souffrir ki azo lia mbala moko na journée qui courait comme un délestage place mususu tatu na ngaba ou bien na matete ou bien na lembo bien soki wapi mai ezalaka te bani ezalaka te na nini na ba pigeon kuna décider ye wana décider les américains moko te décider peza te ke o église ya ezali nde ezongisa biso na mulongo et tant que biso tobungi bibilia ezongisa biso na mulongo tant que chrétien ngai nalandaka bibilia soki na eza point de référence na ngai. Yango wana nde lelo ezali église. Église eza place nga nazaki baptême. OK, pour c'est trop pour ba tout le week-end mboka na 85% chrétien. Ingela sake pouvoir opposition bonus bazana ba chrétien. OK, tout ngana le loko oyo et ezo diviser biso. OK, tout les loko zo chaka toza la bomoko. Nzambo zo saka toza la bomoko. Mabele na biso saka toza la bomoko. So yango wana ndeza concentration ya biso. Ponga na za ana Vatican, na za besoin que Zaïre est en relation kitoko na mokili. Président ya RDC na RDC na bango. Banda to banda RDC on a problème. Na Vatican relation mabe, na Amérique relation mabe, na Israël relation mabe, na Grande-Bretagne relation mabe, na mokili on relation mabe. Mais Zaïre na mokili relation malamu. Nouveau Zaïre na royaume. Na benga no Sa Majesté. Sa Majesté, please. Ndenge Sa Majesté alobi kelelo eza mokolo malamu. Okay? Toza awa wapona mapamboli. Toza awa wapo tozala na bakamarade. Etumbo tozobunda eza ya biso moko te, eza ya mokili. Kokolela ya bamama na biso eza kaka bango te. Yango nde bomoni basi mpe baza ebele na bapapa oyo baza mpe ebele mpo basunga bamama. Ngai naza mongongo ya bamama kota mibali ndenge batraite basi na bango. Okay. So koya awa ezaki tozonga na mulongo, tozonga na bosolo. Kolokutande comme si vous tozali mais tozonga na bosolo. Pendant qu'on kata siko na mukuse olobi Congo ezonga na ba relation malamu na bamboka misusu ndenge ezali Zaïre au Congo et BBC na batu nyonso to. Alors pona ezonga na relation malamu na bamboka misusu nasali constat que na entourage na yo ozana ba congolais belé mais ozape na ba nationalité belé ozana ba suisse ozana ba espagnol ozana ba américain ozana ba britannique ozana ba écossais ozana ba irlandais ozana ba italien. Ezali na cadre ya koluka ouverture wana sur le plan diplomatique osali que aux alentours na batebele est-ce que kobanga oyo ba congolais musu bakomi kobanga bapaya et ko za la faiblesse na yo kobanga bapaya za banyangala katu wana baseli to banga bapaya na bakotsa bapaya bango moko baza solution ngote pona ni okena Kinshasa gangi Rwanda na okangayo. OK, les roulages dans ça tracasserie exemple paya wana eza esprit faible. Le temps que tozoyo ke la banyangala kata bazo boma biso eza biso moko. OK, eza biso moko mupaya nini soki yo za papa na ngazangundera bo akoli biso na poto tokenda classe wana bana mindela ngo to fote ba bitumba nini toza na ngo ya 21e siècle to bunda bitumba 20e siècle to déjà ba bunda balonga tozwa indépendant. OK, on peut cet exemple qui congolais pour le tozo boeza qui congolais nalinga ki congolais te linga ki zaïrois. Pourquoi ki congolais te congolais yo ndeko na za ministre ozawa na poto congolais c'est respectable ozawa na poto ndeko na za ministre mundele moko aye bien te Sa Majesté ye alobi ke na za na 15 millions de dollars ndenge investir na mboka na bino obengi ndeko na ministre oya congolais oya c'est respectable eloko liboso so ebisaka za na 15 millions eloko ya liboso na mutuna bino congolais bozo rezo salani bo melae ah non kana so ali tobete fimbu ah bon so là on a qui nous lokotango bien déri. OK, Congo tous on a besoin de te kabilo qu'on a sur libanda tous on a besoin qui va kila ses quotas si tous on a ba kulutu oyoyo ya boignate o ba sala lopo mokote o to ko ngana boti na pese exemple ba kulutu wana ba échouer na tata na ngai les tata na ngazo kola na âge na ngai on doit na pouvoir ba échouer
nga mwana na yo botama comme koko na bango ba échouer nga pe siko na boti mwana liboso 15 ans na tcha banyangala katana ndi bango nde ba diriger bango te pona bana na ngai pona mwasi na ngai pona libota na ngai pona libota pe azaïr na lobike muto nyonso to akotelema contre volonté ya peuple wana mupange kozala liboso na ye mokili pe okanga liso kangelo kona lobi na lubango pe chaque fois mutaza maela akolanda ba discours na ngapena biso da bebele pete loba ke tozoloba tozoleka tozosala bazokende na zoloba na zoleka na biso cha biloko ebelete tozana besoin changement za discours ebelete to sansande ba ide to salelo olobi changement et omoni oyene loko moko ya sika ya original ba parti politique misusu bazalaka na mokonzi na bango ayebani avoyagaka ye moko bamonaka ye moko mais yo tozomona ozotambola toujours na groupe ozana bato ebele bamama batata et osala pe politique ya formation na kati ya parti politique na yo UCP ozosenga quand même ba moyen ebele nini epusaki yo osala un peu plus différent et différence na yo et rapporter nini na combat ozomene est-ce que bazo aider yo okende liboso ou bazali poids mokumba pour voyager dans 50 personnes eza facilité ya liboso eza toza bana église eza nzela eza mulongo mutu moko te na mokili oyo aleki nzambe na mbongo me ndako na ye avait fonctionné okoa baziliko avait fonctionné bapesaka nini mabonza idéologie ya mabonza yango nde forme batate oyo nyonso omoni awawa bamajor banani oyo baza na bango nyonso soki bata sécurité ozomona bato oyo nyonso tozomona awawa idéologie ya mabonza wana tokoli na culture oyo bamiyibi bayibaka biso bazwi mbongo wana bazongiseli biso mpo tovote bango ok biso pe peuple biso pe toza pe na kati ya buzoba ya mboka oyo esalami oyo kongo ewi tosala biso pe toza bacomplice nango mpo tovotaka bato na mboka na biso mpo na discours politique te tovotaka bato na mboka na biso mpo na poche na bango tovotaka bato na mboka na biso mpo na programme politique te ke oyo soki akosalela biso nini bete bakosala banzela te tovotaka bato parce que aza mutu abwala obe alobaka ndinga na biso ok le temps ke toza na miso akolela toza na miso akomona te ok mboka na biso ekontinue kozala ndenge ezozala kaka ok nga sosi na nga eza ke toza na miso akomona toza na miso akolela te parti politique nyonso to ya mokili etambolaka na cotisation bato oyo nyonso tomona bauti bafrance bauti wapi baye awa mpo basalaki cotisation na bango engesake tozali organise eza soni mpo na bakulutu na biso oyo bakoma ata livre te mpo na biso tolanda oyo balakisi ata schéma te oyo totrace schéma biso moko soni mpo na bango bakomi mpe lelo mpe soni mpo na biso lelo na Vatican na Afrique bombo bakomi koseka biso mpo na banyangala 4 moko baza wana batambolaka lugala kaka bongo babeti bato na esprit ok na question tuni ke mbongo na biso euta wapi nga mbongo na nga eza mbongo pasi yo mama madu asalaka mbongo na nga eza mbongo pasi yo mama personnel asalaka mbongo na nga eza mbongo ya pasi oyo monseigneur asalaka mbongo na nga eza mbongo pasi oyo dadu asalaka mbongo na nga eza mbongo pasi oyo bandeko nyonso tu oyo baza kati na nga basalaka yango ndeza mbongo oyo ezotambusa biso na bosolo mpo tozwi mbongo bato te maboko na biso eza pembe bakoti biso na mokili oyo koyoka kolela na bango chaque jour yango nde esali biso bana oyo tozalaki bana barefugie awa boyoka ata soni bino batata bozolandanga na oyo mpe bokofinga boyoka ata soni mwana refugie nayaki na ngunda comme bana na bino naza na age ya bana na bino me natelemi mpe banyangala kati boboyi kotelema eza pasi mais soki nabimisi langage oyo te nami naloba na diplomatie tokoli différent bato mosusu bakocomprendre nango te bamona oka lugala kaka nde nazoloba mais il faut naloba ke naza na temps diplomatie te toza besoin temps changement bato bazokufa tozwa avance te misala ezalaka te mboka ndenge eza benzala ekota lisusu kala mingi te makasi parce ke baza na basanction partout gouvernement eza na mbongo te parce que bopesa bango mbongo te mokili eboyi RDC mokili endimi nouveau Zaïre. mpona kotukisa natikeli yo diaspora natikeli yo bana mboka olekisela bango mwa message moke oyo ndenge inspiration na yo diaspora banoko na bagara boule tous nyonso tovanda na poto mpo na ya epa na bino nalunga kaka etazi natika mwasi na nga na bana lugala mona yaka te mpona kozoba
Je ne peux pas y aller dans la mission mon anté, nga vous avez malade. OK? Bateau, tata za la combattante. Na formé na mission na bino. Na tata on y a surtout basé na mission na bangote. OK? L'esprit faible. Ozo kangambo kawana. Parce que vous en avez solo Kabila ngaza na 2015 pour la première fois Kabila pango. Mais vous avez éparpillé. OK? Pourquoi il faut servir ba mettre belleté dans balamoko. Amen. On a mettre moko. Amen. Ce que pour na mettre moko te buzobo ezo ma mboka se sala. Il faut to éduquer bana na biso. Éducation est là ça bana biso. Buzobo to zomona. Moi na pas ko la peine même buzobo que ba vient ba politicien. Mais ba vient so ba grand nani gwete. Tous en bagarre à boule raisonner. Yo fana na poto mob na pas ebeta comme ça no ko moko azana azo senga yo. Vous avez un politicien qui a été na kumba bino, na zala molobeli na bino. OK. Bozwa ka batmo bazaka ba bimika ba yeka ka bonté. Na tata nanga aza vivant. Koko nanga aza vivant. Leki nanga baza awa. Bato ba kolisinga baza awa. Bolingi lisusu nini. OK. Soki biso moto boy ko tubela, to boy ko sosola. Na za loko pa osala te. Pour na zanga magicien te. Sans bino, dans ça rien. Mais ceux qui bino pe bolamuki. Obi ah te. Moi na papa José oyoyo façon azo kende ne façon pe na bo solo ne na yo ki sa bino sonité ne na tang na la sa batato nyo so pas représenter bino. OK na zo tambwa na bo solo. OK so ceux qui bino besoin bo solo bien sûr to ki ndaka Kabila dégager to ça c'est ba aventure wana c'est to za besoin bo solo oza mwana lemba contrôler lemba so za mwana matete contrôler matete so za mwana ya ngaba contrôler ngaba so za mwana masina contrôler masina. Banguna na sibaza muke. OK, baza muke ko kanga bon to kanga bon na pété. Ko neutraliser bango to neutraliser bango na pété. OK, bo chelo ko neutraliser bango to neutraliser bango na pété. OK, ko neutraliser bango to neutraliser bango na pété. To ko continuer petit zote. Mutatika ko challenger Kabila aza te. Mutatika ko challenger Kengo aza te. Mutatika ko challenger Mukwa Pomba aza te. Ko changer Elvis azate kanyama azate banyanga katanyes mutatika ko changer bango azate. OK liwana bango pe. OK ekozala pe somo pona eloko moko te mais ngana loba boy après Kabila to préparer nini to ça suba même erreur o ba kulu pasala ki ah yeah yo zaki na combat yo comme ministre de wana we sabino niet yo sala manango te yo sala mabiloko na sala mate. Ce qu'on a formation, on va faire ça. Dans la carte Mlongo, tous ensemble. Victoire n'a pas beaucoup na biso. Ce qui vous a mon ma tête. N'ing ça ma tête. Tous en 4 districts, Lukunga, na to sangi sango siko bomona nino bozoluka bomona. Mais ce qui est ba aventure kaka ba tato bozomona na soit disant ba politicien. Au coup de na poto bazala paya. Bazata na cop monter basala na poto mais kuna mboka ba yanke. Olingo landa bango. OK, to continuer quand la même bêtise. Mais ngas qu'on opère ça nos chances sont à continuer la même bêtise pour nous stop nango. OK, nous stop nango. Nous stop nango. So so nous stop nango. Tellement que yo boy kozala parmi bata discussion, yo ngota la po nzamba sala 3 bat nango. Bat basala makambo salema. Bat batala likambo salama na bato ba ibiko telo ko salama te. C'est 3 pona ozanani. Oza muto asala likambo salama, bi oza muto tala likambo salama. Ngana episode ko moko ke ngai na bat nanga toza bato to sala makambo salama pe ko salama. Amen. Voilà, sur ce message, il n'y a rien à ajouter. C'était Caroline Maïzo au Vatican avec Christian Malanga. Merci. Yo combatara telema, como